Judo TV. Mesdames et messieurs, bonjour, c'est votre émission Congo Central Live. À la présentation, Maître 100 kilos, Papa Nayukata. Merci na batunyo so bazwa ki libako ko landa biso. Merci na Hébert Pro mutassistant na film Yesu. Merci na pour Erno, chauffeur de direction, l'homme de Goussi, Aigle. Merci na Fabrice Kissi la Papa Bokecho, lelo toza quelque part li sousou na cadre ka ndenge to présenter rabino ba numéro de ko kuta na moko ya ba congolais. Oyoyope a pensé à la manière na ye, a sa na connaissance na manière na ye, parce que nenge to lobaka, so ki connaissance ses ali, il y faut kope sa na bato yo, baza pembe na yo. Nenge to yaki, to yoka ki ye, to ye pe to kuta na ye, poto découvrir ensemble na bino, to za na ye awa wa, et to kope sa yembo te bonjour. Bonjour, bonjour, bonjour. Tokolo balingala to kikongo. Tokolo balingala. Lingala. Merci to kuti yo na kati ya ville portière. Ces jours na yo za ndengeni no komia wa ndengeni. Bo sikoyo ngai kombo na nga d'abord maître Azimarka fumo bankodia. Fuma donc soki oyoka ka bankodia nyoso oyo esimbi fami ngande mutu na za mokonzi nango. Na yoka ka mingi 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 baganga ka kinkulu o ya ba fumo to ya beto ya matadi au maître soki nani munu nde maître Azmak fumo bisudi soki boyoka ka ke inkisi inkisi soti kuilu beto nde bana ya yandi beto to yokipe ebele to yoki ebele ba te bele ba bimi na bakombo ya bakaka mais beto mekuiza to ye po to sala musala oyo esengi musala oyo esali musala biso to sala ka nyonso donc merci. Eza avant tout comme on a merci et nakanisi biso ne tozolanda autolo ba mambo eza très important abiki yim ta simbi ba kodi ya nyonso oyo ya fami tant tozolo ba bankulu ba ancêtre ancêtre vivant tikala na kati ya Congo eza ye maître Azmak makambo ebandaki ndenge nini batike lo charge ya Congo to ya Congo Central banda mbengu mbengu banda bafumu padi bakenda banda batata wonda bakenda bisimbi nyoso bakenda bafumu kimbangu batike la yo charge wana olo bake lelo yo mtoza na bato de commande ebandaki ndenge nini po okoma na bato de commande lelo voilà nazalaki na poso koma esika wana ngai musala oyo eza ya fami tobota mina musala oyo tozokola na ngompe na banda musala na age ya 8 ans ya 8 ans na bandi musala oyo na age ya 8 ans wana ebele ya ba pasteur ebele ya banganga oyo nga na simbi ba église mususu bozo kende bozo mona o peloton maître Azmak yo pasteur yo nani ko banga te biso to singa kama kilate to salela ka bokoko. Merci. To sale la rabokoko. Awa to sale la rabokoko to simba ramakila te to bomakate. Mais loko moko ya e trouble nga na moto. Ba église ebelo onzo mona peleto ya bato. Ba ngange bele yo moto simbi bango, ba te bele bana section simbi bango, soko zo simba ba passer na église. Soko zo simba banganga, yo moko za nani? Ngai naza kisudi. Kisudi c'est à dire naza ni di kesa ni onani naza kisudi. Kisudi ye azam mwana oyo ba ancêtre ba simba ka mingi neti bambasi voilà mbasi wana ozoyoka kutu mbasi azana sima na ngai parce que bakoko batindinga na mokili na yana sala musala bakoko batindinga na mokili na sala musala na lakisa réalité oyo ya bango donc inaza kisudi biso to bele la kate o na bele la boebo donc soki tozolo ba pasteur tout ce benga nganga to benga kisudi donc kisudi azali kolo ya biloko nyonso wana voilà kisudi azali kolo ya nyonso merci merci kisudi et maître Azmak tozana yo a show maramba passe yango yo et ben pro ndenge to lobaka maramba passe yango yo tango alobi ke bangangebele ba yake pa na ye ba pasteur ebele ba yake pa na ye lelo yo maître Azmak ya kotangela bino ba pasteur oyo yo bino bokenda kufuka mela bino bokenda kolala na ba église ba kotanga bakombo na bango botala kaka emission oyo tina suka okotanga kombo so eza ya pasteur na bino maître 100 kilos te mutatangi eza grand maître Azmak kisudi. Ah bino za no nganga za no passer bimisa mushwar na omekisudi yeyo ya boyo bozwa yo wapi maître
Et ça libisso plaisir, n'engue to kouté na yo. Ba nkaka to ba kulu ba tikeli yo charge. Ba tikeli yo charge. Est-ce que charge ngozo ko ko memango? Ah, na bandi charge wana na age à 8 ans. Mm. Lelo naza déjà nazo kende 32 ans. Mm. À bientôt. Est-ce que depuis tant wana ti lelo na roko kangote? Nazo sala ba oyo ba yebi oyo nga na sali oke boma oke mwanda oke wapi ba oyo ba komona nga ba yebi ke musala oyo nga na sali pa na bango biso to lemba na ke lokote biso to lemba na ke lokote nyoso oyo okoyana ngo ozana ngo posa ozala na mboka musika ozala wapi ozala ta mwasi oyo asali 12 ans asali nini azobota te azala na États-Unis azala wapi ngai soki to kutani na yo okomona réaction nyonso biso to salaka merci zala na wapi zana ba problème na yo to yo kalilo makamu nini aza spécialisé nango parce que to mona ka bato mususu même na médecine ezalaka mususu aza makasi na pédiatrie mususu azo za makasi na chirurgie mususu azo za makasi na boye mais yo tant que soudi et tant que grand maître yo za likolo na bango spécialité na yo za nini est-ce que oza mingi côté ya guérison to côté ya kodi ya kaka ou bien oza na ba multiplication ou bien oza nini spécialité na yo oyo ba kulu to ba bisimbi ya Congo to ya Congo central ba tikela yo po oza la nini vraiment spécialité na yo tango ozo ka kombo ya kisudi kisudi aza limité te nyonso na salaka oya multiplication oya porte-monnaie magique oya na porte-monnaie du bonheur oya na nyonso o mwasi na yo azake abotaka te o mwasi na yo ezana ba maladie mususu na kobosa na te ozomona muntu azo dimine nini te basida kindokezali basida kindokezali ba miomi basu biloko bamba epa na yo ba miomi ya kindoki pe ezali omona mwasi abotaka te basala bo opération bo opération réaction ezalaka te nyonso wana nga nazo sala donc ina sida kindoki o oyambasu même il a oyo ozana poso koma na mbongo ebele ba piege le ki biso trop kokte ngai okoyoka ngai o ozana posa soki ya o kote moko boye o musala ozo ke na musala ezo simbate o ozana poto document ezo bimezo bimate ngai soki okute na nga ozu solution même bato bazana poto ozana bezo document ne bima rapide ba complication et soki ba kute na ba pesi numero na yo réaction est en bas la mort. Nyonso nga na salaka ata oza na problème ya document. O ekomi lelo na poto oza na poso ozo document ya lelo. Nga iso kontakte ngai okozwa yango. Donc ba protection mambo tu. Nyonso o kanga nzoto o musala o place moko ba nini akayo. Parce que mingi na ba compagnie ba nini bazolanda na bango na bango. Soko oza na posa o kanga nzoto o luki ngai. Soko bengi ngai to kutani okomona ata oza musika. Atoza musika mundele aye asali ba makambo ba réseaux sociaux ezali soki o lookinga na réseaux sociaux moninga ye nyonso na kosala kombo nini réseaux sociaux soki okoti Maziza Albert okomona ngai wana sukfebe okomona ngai OK tozo kende na biso male malembe toza presete parce que toza na ye lilo vraiment ye muta yamba ki biso na cadre mo kitoko et puis boko découvrir si kanin tozali Maziza Albert wana na kati ya Facebook bongo na WhatsApp numéro no azuma ka numéro eza 00243 089 72 37 873 wana pona wana WhatsApp bongo pona ba appel numéro ya appel so mutanga benga yo azana fin fond aza wapi na poto na zana numéro mi bale mi sa tute na sale la ka numéro ya ngwana 089 72 malembe bato bazozo na poto talaka bato poto ne bazala mso tamso azo kondulu bandela ngo +243 89 72 37 873 Merci numéro na yangwana Eber Pro na ranti to numéro yangwana déjà pays affiché wana na ba ya télévision na bino soza na posa o bengi ye ko contacter ye moko maître Aziza ba loba loba trop ba faux prophète babima ba faux banani babima ba tebele bazana no meli mtu mbongo mona na rasute numéro ile ka te o vérité yangoyo ngai moko na kutani na bato ba pesi ba témoignage na kutena batu ba pesi ba témoignage ba musu ba lingi na ngomba lakisa na TVT oyo oyo bazali na ngopo sa bazwa est-ce que zana makambo pe yo lembanaka sadi yela yo ko kangote depuis na banda musala bisudi batikela nga biloko oyo ezana musala moko tinga na lembana na vina ngai
nyonso ezala banganga mususu bozoyo ka bazobima ngai nde mutu na simbi bango. Soki bomoni nga lelo na mbanza ya matadi na uti musika na Congo Central nga za mwana Congo Central na uti na mbata mbengi na uti mbata mbengi biso to simbi Congo Central ozoyo ka mbengu mbengu ozoyo ka pika mbie ozoyo ka okwilu ozoyo ka inkisi bisudi na nga bangwana doki ba oyo nyonso bomunaka biso nde tozana bango melelo nga moko na lobite ifona kita matadi na yo kabande ko mususu bazana ba pays étrangers bazo lela lela bakutani na ba misusu na zo ka bango bazo benga bango ba maître ngai na ko boya ta mo wana ya maître nga na za ki soudi likolo ya ba maître na za ki soudi na za maître te me na za ki soudi likolo ya nyonso nga na kutana kana mbengo mbengo boye na kutana na inkisi boye na kutana kana pika mbie boye na kutana kana ba ancêtre nyonso voir si moki mbangu oyo bino bomonaka oyo ya liputa oyo te ya lelo ya costume ina ina ya lele munu ke solola kane beto me kutana me belela yandi ame kuiza beto me solola bo soki tozoyo ka très bien est-ce que obinu eza makambo oyo ya nzila Congo ou bien mélange eza eza magie blanc ou bien eza nini pourtant ozo babisudi yo mtu simbi boye est-ce que eza mambo ya nzila Congo kaka ou bien moi mélange parce que tomoni babisudi mais namoni mindele moko mibale awawa namoni trois bougies et puis namoni cercle moko na mise ber pro na kanzo zo bendango biloko oyo est-ce que eza nzila Congo ou bien eza magie blanc mais kana ko expliquer voilà na sepeli na esika wana okomi biso toza limité té toza na trois styles ya manji toza na manji blanc toza na manji rouge toza na manji noir biso eza mélangé oyo ozomona na ebité papa caméra okozwa ngo bien oyo ozomona eza ba ancêtre oyo ba simbi sainte rita ba oyo ba formé rose quoi adore rose quoi amor incancar maikari donc ba église nyoso okilt bangonde ba simbi bango oyo zomo nakolo ba kutute eza bien griffé pour ceux qui na lobby peut-être eza bien griffé oyo azama yele akotanga bangonde ba simbi oyo zomo na nyoso ebimi na biso bisudi na sikoyo tango zolo ba mambo ebimi na biso bisudi e komo ombre nga mambo e pesa nga mutu sikono mwe kwa mutu vertige e toyibi fumuki mbangu toyibi ba ba mbuta padi toyibi baba baba mengu mbengu mais tant que ça li mélange OK na moi magie blanc ou na moi magie noir au mélange ango est-ce que mon ité que et pesi moi et logo moko boye to ndengeni biso toza neti ba formateur ya nyonso biso toza ba formateur ya nyonso soki oyo ki magie blanc eza bisoudi soko ki noir bisoudi soko ki blanc bisoudi biloko tout e uta nyonso tout e uta na kati ndenge ba misusu na yo kaka oh catholique yango es ebimisa ba rose quoi bisoudi bangonde ba bimisi nyonso ezala catholique eza na kati ya bisoudi ezala rose quoi amor adore okende na enkanka donc presque toutes les églises tous les centres soki bisoudi te elinga ki kozala te na mokili merci soki bisoudi te ebere pro elinga ezala na mokili te mais tout batou bake le pamba sans tout toma buka mona buka kwikila ebere pro erno aigle etape ya pasi yango oyo batou bazotala biso tv za radio te tu vas les pamba face mais que tu vas gagner Congo maître mais tu mets mon abouji tu moni abouji tu moni table moko magique zawana et tu moni ni ni moko écharpe moko rouge et logo ni nous prépara qui na bat tu vas mona que makambo et tous au loba et ça t'es traité bon et logo ya ko préparer et ils en ont été mais endengé balobaka au moni kosa la manji eza ma sekite lelo tozo mona metta lekio asali boye asali boye mais pona kola kisake makambo ezali na kosela bino eloko moko tango ozo mona oyo eza temple j'espère ba oyo nyonso balandaka ba nzembo ya ba frère ba église ba frère chrétien j'espère ba oyo batala ngomingi ezo
nini bango na temple oyo frère nini atelema na temple aboye pour ça la kombo na été sinon na ko lo ba kombo te mais to yebi hein za déjà ko yebana temple oyo nani akota ao oyo zo mona trois bougies ezo signifier tous les trois sortes ya manji manji blanc noir rouge ezana kati mais mingi ya kolobezate musala nde yango ezalaka musala musala comme ça bata poto bazota la biso bata monde entier en Afrique bato angola balinga pe teti mingi bango bayisanga mettre 100 kilos sokyo yambi muntu ya bongo mettre TV za radio te tuba tuba ke le pamba betoke mona sans tout toma buka mona buka kwikila biso na bino tozotala eza butute eza nini tozana moyi tozotala eber pro na kanti tozana ye awa ye azali kolo ya ba ba maître na ba grand maître nyonso yeyo awa eloko nini peut-être bato ba otala biso makoso premier numéro numéro ezali ba maître belé tozomona bazo sala bazo leka na plateau bazo sala numéro yakobe omoni nga naza mu Congo 100% mu Congo muyombe yambatambengi naza muyombe yambatambengi nazomuna ba multiplication mingi bazo sala en dollar babosa na ko sala multiplication ya franc ya mbongo na yo eza kwanga te donc ce franc ezala pas par rapport franc et le ki nion sona pas mais na ko bele la bisudi bisudi na ngai bakoya bakola kisabino na ebite soki moko akomuna na 100 fois wana asombela nga chasa viva asombela nga chasa viva na la kisabino vraiment ninga katolobaki to sa awa yango eto rapidité chasa viva yeye basombi chasa viva yango yeye to sa na chasa viva maître lokwa ki chasa viva et ben pro ki mimbango asombi chasa viva yango wana chasa viva yango yo nakosenga atayo moko pelisela nga ba bouger oyo pesanga maître et ben pro ki langa maître pesa ye almette sans tout toma buka mona buka kilo eza mettre 100 kilo pera yukata mesake na tout oza a to kopelisa ngo kanisi asenga to pelisa ba bougie et ben pro moni yo moko ba bougie ngone peli total la pour TV za radio te na minute oyo nazo sala musala na ngai biso di mon mwana ke nakubokila benu beno kuiza bisudi ya munu chasse ya ngoyo bomoni eza vide chasse za ne lokote ber pro chasse za ne lokote tapia pasi ya ngoyo bisudi Muna kulomba na benu bisudi benu bakila munu mbongo ya bwala ya Kongo benu bakila munu mbongo ya bwala ya Kongo ya zaba kumonisa bisudi benu ke registeke bisudi muna kulomba na benu bisudi muna kulomba na benu benu lomba mbongo ya bwala ya Kongo mukena tatu na yau Bamemona bikati mobelela beno. Mete okopusa table liboso temple po bamona. Merci. Cameraman nzala ko satwe. Thank you.
Bien prendre un petit bateau Zolanda, les numéros souka parce que bateau Tembe Bazali, nebi qui est libre sur Nangaï, Erno Azawana, Monsieur Aigle, quand tu vas d'appeler Bazali, bateau tout Bazali, en tout cas toujours tala, bisous toujours tala kaka, bisous toujours tala kaka, bisous toujours tala kaka, toujours tala kaka, comment y a tout ça là, là on est pour la rédime. Merci Ebel Pro. Merci à vous qui vous avez dit que vous avez dit que vous distrait. Vous avez dit que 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 Zotala, TV Zaradio, ils sont tous Zotala Kaka. Bien, ils sont Zotala Kaka. Nous sommes tous à Goya, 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 nous sommes tous à c'est pas comme ça, ils sont faux billets, mais oyo vraiment, ils apprennent à. Ah, ils sont trop. Oyo, Hébert, ils apprennent à billets pendant 500. Ils apprennent à billets pendant 500. Et en gros, Hébert, vous avez un peu de là. Ils ont papiété. Ils ont papiété, Hébert, pro. Tout à l'heure, je suis sûr que je suis sûr que je suis sûr que je suis sûr. Les papiers, les billets, les numéros. Ah, Natala non singa. Natala n'a singa. Est-ce que ça singa pinda? Éviter ceux qui font dollars, y a pirates et zalat. Ah, na moni vraiment place à BCDC. Voilà. Bel pro. Yango yo. Donc. Merci. Nenga tout le bar tout va que les pamba tout moni awa maître tant tout moni mbongo yo n'a pas ça non pembeni parce que n'a pas besoin de zoi malili n'a comprendre été chassé au nyoka yoko bima na kanga déjà makofi na kanga makofi pour na nani banga pembeni so ezay ki nyoka na moni zo kubumbu sa chassé ou za chassé na zongi si chassé ndenge zalaki. Oh, yo, et quand tu as mobilité, faut que tu m'en fasses. Faut que tu m'en fasses. Pour que tu m'en fasses, il faut que tu m'en fasses. Il faut que tu m'en fasses. Il faut que tu m'en fasses. Il faut que tu m'en fasses.
batu ba moni mbongo po batu balinga alar batu balinga alar ba moni mbongo ibimi mbongo sikozion na bazan do to zion wa bo yango eloko na uti ko luba muke awa ezana ba maître belé bango mingi ezalaka dola oyo eza mbongo bisudi na nga ba yibi quelque part na ko lobe sikate ba yibi quelque part ba ye ko pesa poete bomona ke bango bazaba registraka na lokwa ki pari mambibeli o sala ka mais oyo yo juste ka batuba mona oyo na sali eloko moko ya muke poke batuba lobaka buka mona buka kuikila toma surtout ba biso yo na botama titi bomona ke bomona ke na bimisi dollar te poso ki na lobina ke na dollar to ke musika ba mesana o dollar o dollar tutu avanda ka bimisi mo dollar lelo na yeli bino na yeli bino mo musono sengu misila nga ba kwanza biso to zana frontiere ta una lobby to zana frontiere te nyonso e bimaka nyonso e bimaka ba mone la dollar ba mesana ezala ero ezala nini nyonso e bimaka mena sengi bisudi na nga ba bimisa mbongo ke ba kubujete mbongo ya mbongo oyo busiko yo bato ba olando na poto banana numero po bato mususu balinga ala hein bino boza musika soki bolingi bozwanga bo beti plus 243 89 72 37 873 dosa di ba maladi nyonso sali saka nyonso eza ba musicien po simba ba musicien nyonso oza na posa succès oza na posa ofongoli flatina yo ekende liboso oza na posa ofongoli église ozo bandimie belé oyé ka oyé oza na posa ya équipe mamba ballon équipe eza la ballon eza la nini na zawana nyonso na salaka oza la Italie oza la wapi ata équipe eza makasi ne ata eza ya kolemba eza la pro bandana numéro pour numéro eza plus 243 89 72 37 873 89 72 37 873 wana soki olandi okutani na fumo bakodia merci fumo bakodia mon vieux que dit nos afuila mutapoto ya tongo mamita zafuila mi de paris internado omoni makambo ango veke dit tambola mokilo mona makambo tambola mokilo mona makambo na zobi sovie ke dit e makambo eza awa mbongo ebimi na chasse viva chasse za ki vide to moni mbongo ezaka echantion ma sa bana poto wa buka na te soko zana besoin de document ozana besoin boye numéro ya ngwana ezana na bere pro chelibino mambeze bele bon tozo ke na biso ko chiter malé malembe parce que mambo malamu yume la raté nanti wo eza premier émission to sain na yo deuxième émission nengo lobai na nga photo kita pendana ba grotte to kita pendana ba grotte kuna pendana sika wana na ba homona siko numéro siko ya somo po awa tozo na kata centre ville moyo ko bimisa ba makambo pinda ya grave ezate mais to sali kaka loko bolingaka nini bino batu bo mesana ko monela batu ko bimisa ba dollar ya lukuta oyo franc congolais na meki ko simba ngo yango yo ezoliyama yo simba o pinda eza mbongo ya solo eza papier te eloko nini ko bakisa na oyo na tuni yo te eloko na ko bakisa na ba oyo baza musika bobanga te numéro eza wana bobenga solution nyonso nazo pesa memba memba nzele pe balinga mwa wana kutu eza eza lokola liyanzi wana eza liyanzi ko botisa mwa si oya botaka te wana tozo benga liyanzi soko ye eza eloko moko na bandi lelolobi omoni nini nango donc wana eza liyanzi bato bazana code ya famille ba yiba kosa eloko na ningo bosa na ba oyo bazana ba code ya famille parce que zana ba code ya mususu ba yiba famille mususu ezo sai lango me ya famille na ngote soki boye bi bozana code ya boluka ngai place ino se kenda na kobenda yango bokozwa code ya bino pongana za mfumo ba code ya donc nyonso ya famille oye ke wapi wapi na kobenda ekukomela bino na fa na famille donc bobanga te numéro ezawana bobenga maître Kisudi Azmak azawana pona bino maître Kisudi Azmak tokomi na biso na suka mais question nanga ya suka ezali na kati ya temple na est-ce que zana bana pe so bimisa oyoyo même soko zate bakosala pe musala na yo wana ezanga kate wana ezanga kate parce que ezalaka moko nakendaka pe ba mobembo ya ndenge ya spirituel soki na ke
esprit est que mais musuneti kala yango bana bazawa na spona koyamba batu na temple oyo no sakute na musala bana bazana koyamba batu na temple batika laka ce que yo adresse ni bako zoyo ce qui arrivé que téléphone le quitte et go arrivé pour téléphone ko zala pe ba bingi le quitte tam sous charge mais adresse au muntu ko mona yo ba o bazana téléphone te bo ba o bazana téléphone te adresse biso adresse pour au mona eza passi ngana zana mbata mbengi oyeko lukanga na mbata mbengi okomona ngai oyeko oye na mbetenge okomona ngai oye na kisantu juste maso komi na kisantu tozana mundi mususu ezana se ya mai ya kinkisi toza kuna na kati tomona uno mbasali lobi selinga plaisir donc atana se ya inkisi okoya okomona ngai soki oluki ngai okomona esika nyoso na kozala soki pe musala eza ezo senga o contacte ngai na komela soki wapi wapi contacte ngai tokomonana de même tozale na poto azana besoin ya service na yo soki abingi même na musiko sala azana besoin teke fona koma wana biso tozana frontière te tozana frontière te ozala wapi ozana pays wapi baiba mbongo o kambiste ozana posa fond o boutique o magasin benga okomona okomona okosepela est-ce que ozana ba pasteur pe osimba ba pasteur ba kombo moko te wana na kotanga te do ezate ne loko oyo nga na sali eza loko lambo na kotanga peut-être omona pasteur wana noko na yo yango suba ozomona ngo na longo église ah voilà do totanga ka kombo ba pasteur te totanga ka te biso to sala ka musala donc biso to dal loko la Mbeli ya double tranchant atayo soko ye na musala na yo na sima na o kangisa mwasi na mwasi aye na sima na yo aye pana ngana kangisa mobali ngai na sala osa musala yo nganza musala na ngana zo sala donc ito ki parati en tout cas merci na ningo pesi biso opportunité ko kuta na yo parce que zaki trop occupé et mais au permettre biso quand même to kuta na po o éclairer ba to po yo ki mangano pe TV tang mususu mais ça quand même important il faut o le karapé o expliquer à ba to le quoi mettre 5 kilos na yo eza musa na biso ne na benga ki ber proto kitatoya to zo quand même ba ninga o bazali banda ya mboka ba yoka e ba ye ba pe ko salela e ko sala biso bien encore une fois merci. Merci Hébert Pro, merci tout comme Nabisson Ngochité, merci na président Dombro Singa l'espoir de tout un peuple. Merci na coach Valda Muto ya ko bongola ba makam. Merci na chauffeur de direction Ernongoma. Merci na Fabrice Kisila, merci na Vienne Abisso Kelly nous a fui là. Na mona coach Ketcha Gucci et Komagi déjà. Merci Vienne à tous aux sala mamita zafui là, mi de Paris, tous les arabes à plan, Covid et pays ngone aussi là, si tous les vaccins, vient tous les dans cadre ka grand ngere za la idéologie. Merci na internat, merci na Muntu nanga. Guy Roger n'y en parle, na cadre idéologie, salibi so bien. Encore une fois, merci. Boutique à la malam. Judo TV.